nga tiyawa, olandi nga tiyawa, olandi nga tiyawa. Olandi nga tiyawa, olandi nga tiyawa. Ngape. Eza mbote, eza navanda nono makambo naza nango te. Ngape bo makambo osila. Makambo osila te take to vivre makambo esila te. Quelles sont les nouvelles? Quelles sont les nouvelles? Ah! Oh. Naondima te eza kanga grand pays, kanga grand pays ya Palindo, ngai oyo grand pays ya Palindo. Omesaka yo? Nini? Nini oyo? Oyebi, nazalaka na nga kovivre na mwasi na nga kitoko Rit Fiona neti banyele, makambo ezalaki te. Mwasi na nga kutu na Brazzaville, Elfi Kasesi, mama na héritier na bebe nono baka na Brazzaville, alingaka nga makasi, me nakangama kaka na mwana oyo Tilis oyo, mwasi moko boye nayebi te soki azolakisa nga nini, mpo mabunzi ezokota ye, yango azolakisa nga neti aboma nga. Igesadisa na ayoyo 5 minutes na whisky ushia baconseille nga, balobi ka pays mwasi ozolanda wana otambola mabe. Jésus, namompesa bango raison, naosala bolingo ya business, mais mwasi nanga azocomprendre te. Jésus, nayebi te soki olakisa nga nini mpo matama ekotaka ye, nayebi te. Jésus, business ekota partout, business ekota meme na bolingo. Styliste na ozwa na maboko, nalobi kende pa abeda chou. Tiso akende pa beda chou boye, abimi na ye, azwi mbongo, akei nango. Kende pa forêt zamba, oke kuna, azwi mbongo, akei nango. Ti pa Bertin boutique. Jésus, oyebi ni abetaka na nyama wana, nalingaka te ayebake nga nazalaka mobali ya Tilise, mais Tilise akoki kondima te keno alalisaka nyama wana na kati ya chambre, nga na salon. Ngape kana munoko no ka munoko ko ka munoko nga kaso elinga so cop nini esa oyo elinga mambo ya Tilise etalinga te. Ngai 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 naza boye, ngai ma Jésus, ngai elongi ya Jésus oyo nazo nalongola makolo na ngai milai oyo na babassin na ngai oyo kwatake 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 na ke epa grand pays Tilisi. Tala boye, nabai na okota couple na bino te kaka ndenge osambwisaka nga. So nayebi mpo nayebi oza camarade na nga. Nayaka mona bacope mosusu na bacope mosusu oyo mamoma Tilisi na okota te. Soki yo ozondima makambo nyonso Tilisi azosala na kati ya ndako wana, ndako wana oyebi mpasi nini nga namona mpo tozwa ndako wana. Natambola na sa moi na bacommissionnaire mpo nazwa ndako wana. Bacommissionnaire nini bayebi nga te. Lokola lelo aye, napesi ye mobali akomobongisa mwa ndako, akoti mwa radio. Yoka, singa nalobi nakozanga mbongo osomba radio wana. Soki baconfinement oyo esili, makambo ekofungwama, Jésus. Oyebi, me oyebi ngai osi boyebi bomasana na ngai likambo moke fo nasilika, mais naboyi kotomboka parce que santé eza ngai bien te. Oyebi grippe ezobeta ngai mwa mikolo oyo. Mema mama asololaka na mwana na ye ya mwasi wana, soki okoma okomisa mwana no lokola moninga na yo, mabe ekoti. Yo oza mama, yo nde ozalaka na mwana atu mama. Nzambe asungi mwa mikolo oyo, mwa bavoyage yango nake yango te parce que mission ndenge ebimaka mwa mikolo oyo ebimi te. Eloko moko ekoyanga brusque awa, nayebisi colonel Rachidi Lukusa. En tout cas, mon colonel, santé eza ngai bien te, nazwa na so na oya na biso kuna parce que na bandaki natalaki nakozwa nani mwa nani soin na hôpital na biso ya Kankokolo wana kote ya Bobila. Bon, lokola biso oza na biso pembeni ya Ngalema, nazwa kaka na nani na oyo ya kuna. Etamboli ya mwana no eza malamu te, mais yo mama oza wana, oza komona, oza kotala, mais ata mokolo moko tosololi na mwana wana mwasi. Otinga wapi la Violette? Otinga wapi, hein? Eloko nini yo ozangaki na ndako oyo, hein? Naoloba na yo te, ta soni ndenge elati oyo na misu. Yebisanga na zemi yango eza ya nani? Yebisanga na. Oyebi da mobali tozalaka na ye, grand pays, eza zemi ya grand pays. Hey! Mama na ngai ye, Nzambe na ngai ye, la Violette abomi ngai. Mwana mobali oyo kaka oyo tokutana ye ne wana azosenga nga 2000 francs. Ayebisa oke tokutana na ye, asenga nga 2000 francs. Mama, bongo ye moto asenga 2000 to camarade ne nde moto asenga 2000? Hey! Donc ozokumisa na yo mpe camarade na eza ekiri na ye ti ekiri na ye. Eh, Eh Nzambe na ngai na sambwe zemi. Eh Nzambe na ngai na sambwe na ngai. Na oloba nini epa Robert na oloba nini Nzambe na ngai. La Violette ozangisi nga kimia. Ozangisi nga penza kimia. Na oyeba te so na kobanda ndenge nini na matata Robert ndenge azalaka. Na oyeba te na obanda ndenge nini. Pesa nga na idee po na oyeba te so na obanda ndenge nini. Pesa nga idee. Mama nga moni na nalongo idee na ngai ezaka nalongola na nga zemi. Eh, olongola zemi olongola te okobota mikumba na olukaki okomema yango ti na suka okobota omona mpasi oyo ndenge bapara bamonaka mpo na kobokola bana lokola olukaki yango omema yango ti na suka okosilisa yango olukaki tokóma kaka ti na niveau oyo olingaki ekóma kaka boye nde yo zwa kimia le ngai kimia nazanga kimia oza mwasi okomona okomona ndenge esalaka Jesus makambo ekomeli nga oyebi te mobali moko te akoko supporter mwana moninga nde mobali abima na, na chambre na ye motoki eza ye na elongi abimi azoyebisa nga nakende kotekele mai ese nga nakotoka mai mpe ya sukola ngai ngai grand pays oyo ngai vraiment nde naza awa mpo ya sukola ese nga nakotokele mai ese nga nakomi makantini mpo na mbanda grand pays Grand pays, ondimaki yango mpe mpo na nini? Mpo na nini ondimaki yango? Mpo na nini ondimaki yango? Ngai nakokende te, grand pays, oza mabaluka. Yo oza mabaluka, tokokende na yo boye papapa, tozwi tokende toloba, ya tokoma kuna, okobalukela nga. Tokende tokende pa Jeremie Kaniki na mwasi na ye Odia Natasha. Hein? Tokenda kuna bayaki na mwa problème mpo ba couple ezangaka te. Tokenda kuna tobongisa yo kaka okenda otya ba deuxième na camarade na biso atekaka ba chargeur wana amela. Amela ateka ba chargeur tokenda obalukela nga ah na okeye te grand pays pardon na okeye na nga tala tokende tokende tobondela ata na tipe kasongo tobondela ata jp kolo mabele baya na azala mokonzi azala papi konzi chauffeur médical aya tokende okende kolobela ye yo namoni lokola baza bato ya misala yo yaka nanu jésus yo nde ya ngai mama akondima nga te bajonathan bakondima nga te bamona nga zoba mobali nde naza boye Ah, ye mpe vraiment basalaka bongo bongo mpenza bongo mwasi mosusu mobali mosusu na ndako aye na pays mpo na nini komitika mpe boye yaya mpo na nini mpe kozwa kondima buzoba mosusu mobali mosusu na ndako eleka bongo te tindi yo toka mai mpo basukola wana eza wana eza provocation tala tokei ina elanga boye mwasi obima na ntango ya confinement yaya Gouvernement ezoloba 1 mètre nga nazotika 1 mètre na ndako nazo respecte na mbetu mais tilisi libanda azo respecte 1 mètre te. Grand pays grand pays tokende ah tokende omoni soki ngai tokomi kuna yo soki omeki kaka kosala ba acte nosalaka wana ya mabe wana komeka kobalukela nga nga na oke camarade esili à partir ya lelo kino esili panza ye desio eza tokende tokende ke tobengana ye na ndako po eza ndako na yo oui Oui, abimisa biloko na ye akende. Abimisa biloko na kende, natala oyo ekoya iya. Papa, nga na tie mise en garde, yo moko yoki. Yo moko yoki papa. Soki nga pe abalukeli nga. Yo moko okende boye makambo ya desordre nde tokende boye okosala desordre mais sala desordre na yo mpo na réseau na nga ekoma kuna te kuna okokotele ndenge rachina sumani tokenda tosonisa rachida sumani atie yo mbongo obalukeli nga mbongo makambo ya rachida sumani rachida sumani apesa mbongo na baka ya ngai ya biso mbale te eh. sona mpe capitaine matondo mpe alobaki ya biso mibale capitaine matondo yo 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 komele mbongo capitaine matondo lia mo ayike sadisa ye wana ayike sadisa so apesi mbongo yo omelaka kaka eza nini ko tobanda deja boye ero nga no tobanda deja boye soki bongo te totika soki bongo te totika soki bongo te totika soki toka te totika mpona komisa yo parent na nga est ce que oza nzoto ya parent na nga ah, bongo tala oyebi oyebi ntango oya pa na nga mpo naza parent soki oboyi natiki eh. toya mpe tobenda biloko tokotika yango otekela yango bajane wana badendo bazolinga te bazolingakende nanu jesus bilobaloba nakotika Soki babengi yo oya koloba likambo banda jour wana lokola toyaki tokutaki ndumba oyo te oyala kaka lelo Rit nani ntango nabengo Rit Baniele. Nakomobengo Rit mpo okomozongisela nga nkombo ya basi ya kala. Nabaye yo. Nabaye yo. Na bolingo nga natutelaki to epai ba VF Titenge. Ya Mami Tabu baza na Mont Fleury epai ya ba Captain Mwenze. Mais lelo oyo osisi nga valeur. Jesus, pardon, tosalela kaka decision ya nga na yo. Nga na mwana mwasi oyo tokabwana kaka. Vraiment nakozonga lisusu nsima te, tokabwana na ye. Merci. Phyllis. Soki ngai na ye awa, na ye mpona 1 t 2 t 3 t makambo soki nini na ye awa mpo tozwa solution ya makambo oyo Phyllis. Pourquoi kozala motema mabe ti na niveau oyo? Jour wana nayaki, nakutaki yo te. Yango wana lelo na ye solution tozwa kaka lelo mpo ozwa biloko na yo obima ozonga epai na bino otika pays epai na kimia. Aza mpe mwana bato te. Famille na ye na posa na ye. Donc yango wana vraiment nde na ye. Ozoseka. Ozoseka. Mais oza courageux. Mais yo oza courageux. Mais apesaka information bien te. Ya nini? Ngai Tilisi. Nakanga biloko nabima na ndako. Ah mais faut kanga biloko. Mais boa maboma bino mbale boa maboma. Ah ngai na liboma. Oui, oa liboma epa liboma. Ayebisa ko te ndako ezala ya ye te na ndenge nini? Ndako ezala ya ye te na ndenge nini? Ozobanga bongo. Na ndenge nini? Olekisela nga ata na nga ya ki jeunesse. Navandi boye futanga mbongo. Osacrifier ye mpi na ye. Ngabe oa ndoki te. Navandaka no awa nazokanga mitema mobali nga napesa yo te. Trésor Kabeya napesa yo ye. Oyo mosusu outi kolala na ye awa Jésus na salon makelele ozoyoka pena mwasi azoganga mobali azoganga mpe azotinda ngai natokele mai mai ngai natokele mai mpona nini okoki kosala yango te mpona nini tatilis donc kota kaka kanga mbale biloko na yo bavalise na yo soki mpe garde-robe mobima ozalaka nango bima nango ka mbala moko bima okende sia yebisa nde camarade nyonso market na yo ayaka nango oyo babengaka ata usofia abima kende akobima na eloko te mpo nyonso eza eza ya ye eloko te eza ndako eza cope na nga tilisi ya oye na cope me nga nde mokolo nzoto wa liboma nga liboma wa liboma nga nazoli sacrifier na mitiki keno bato bayebaki nga naza leki na yo ta niveau ta niveau tala nga mpe ye kozala leki na yo nga mpe akozala leki nga mpe aza mobali na yo mandimi azala leki na yo amibomba amibomba mpo aleki na yo tala kota bimisa nyonso natomboka kota bimisa nyonso oza mwasi mabe oza mwasi mabe oza mwasi mabe yo oza mwasi mabe ebimaka oza mwasi mabe moni yo olekisaki nga mpe ye ngonga nga mpe akozala leki na yo nga mpe akozala leki na yo te aza mobali na yo olekiseli ye ngonga kota kuna nani akolinga nani akolinga asala oyo moninga mobali akata ndako nani akolinga ngo nani azalaka ebeba ebeba ekobeba makambo nini nazoka ekobeba nga na molangi ya pembe ekobeba kaka ekobeba nga na molangi ya pembe boyebi nga te nalukaka yango lelo oyo nalukaka yango eza pasi tokendaki na maîtrise tokomi tilisa ayebi biso mpe bien kwa nayeba de afi yango deja babizaine ya kala wana bon okoyo ezalaki makambo ya minute oyo ya leki na asente leki na ye fadaka tokeka na kimia tokei ayambi biso yani abandi mwasi boye boye mbala mwa mati eza mbasuka yo yo maîtrise nayebisa yo nini koyaka to kotiaka suma koya te dana bengana okende oyo koluka nini awa nde maîtrise abandi kotalisa talisa ye tala boye tala boye davance kutu nde eza wana mwasi yango oyo koluka awa natindi ye deja na matadi oyebi navandi lokola nonga nazali maloba te ezalaki kaka bango mibale ndenge naye kozwa parole nayebi tilisi oyebi nga te ti omoni ngai présence na nga awa liboso na yo eya mpo na ndeko na na mwasi pesa biso adresse soit yebisa biso esika nini yo otindi ye na matadi toboyema makelele toyeli makambo makelele te koswana te nga kuta ayokanga te azokosa otindi na matadi mpo ani yo kokobokola mwana na banda zemi ya un mois ti mwana kobotama akoti atangi classe maka okokobokola soki aza aposa leki eza problème te biso ozala na posa mwana aza na kati ya libumu omoni likambo esatilisi bongo soni bakutani ya na leki mobali moko soni nde moto esala biso mpe toza na posa obala mwana te mpo bafami ya ndumba tobala bango te. To na posa nde tobokola mpe mwasi wana okola amemeli biso mwana. Omoni mwasi azemi ya ba problème ebele, Ebele. tango maladi, ba malaise, akende kobota makambo yake ebele. Yo to na posa to récupérer ye, soki aboti, soki yo okenda atike biso mwana, nga na kobokola mwana, ata biberon akomela. Bana bakola ko mama aboti akufi atiki mwana, bana na bakola. Eh, bakola. Bakola biberon. Eh. Ozo oni ba leki baleki na biso nde bakoyokaka te maîtrise oyo eloko asali ezalaka te yolandi ka yango ngai ngai naya koyebisa yo mpo lobi nazwaki temps te lai nabengaki yo wana ke nabai na oya nazwaki temps te wana okosa azokosa nga na kokende kopesa nga adresse ya matadi nakokende kozwa mwana Voilà. tokende yango wana mpo biso nde totelemi suka na yango tolobaki tokoyeba adresse wana okoya kolakisa biso kopesa biso adresse wana kobima na biso nde tobima na porte tolobaki nde bongo matadi yango eza lola ya lola te Tala makambo, Awa, kaka je pembeni. mona. Eh, ya pasi makopi kobanga te yo kende lala sala makambo na yo ata lobi olamukisa makambo bapokwa oye tokei tokutani na maîtrise pokwa alobi kaka okina te pokwa alobi mponga lobi batongo naa na bacourse na osala ifo nakutana na adema ranger yo autai da dubai aza a na kini ifo tomonana na ye ocomprendre Ça va? osala bacourse na ye moi moi ya mpo ba 17 h 18 h tokepa na ye ok tombe mpe jour mpe ya bien mpo lobi mpe nakendaka mpe prière te ezala bien to tokende mpe kaka mbala moko tokutani na maîtrise tosololi na ye tobongisa ndenge nini tokoki kokende kuna mongo Eyaka senga pasi. matela biso na zone tala makambo Tu vas s'asseoir, tu vas écouter. Tu vas s'asseoir, tu vas écouter. nayebi te oza marie te oza mario oza marie mario marie mario yo yo mario marie mario yo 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 marie Grand pays. Yo napekisa yo na biki no soki olingi komela kwiti no na ndako na ngai te. Nayebisa yo- Hey! tala oloba na nga mbanda nini Hey! okomprendre te ke no toyebani ngo toza bambanda Papa. Jésus yebisa ye Papa bike oza na audacité moko, oza na Mais komela- audacité. Soko kovanda te oyoka yango ya kotelema. Jésus nini yango nini Tika ngai naza moto ya pembe, naza na soki nabombi na ya makunki. Nakoloba papa, moni ndako oyo eza ndako ya grand pays, grand pays ye mobali na ye, mobali ya Tiris. maintenant yo 7 ans 7 ans yo yeka mbala moko na, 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 na couple ya bato oyo oseme désordre tandis que yo oza na couple na yo oza kuna l'aise oyo obebisa couple ya moninga na nga yango namoni nasepeli te nga nalobi na ya nakabola ngo esila esila bombaki yango asi osala mabe ozalaka awa oreconnaître te ke no obouge mato ya moninga Grand pays, Moto wana nini yango? nalala te nini yango Tika nzambe na nano, papa, ngai ndenge eza wana moni tilis na grand pays bazalaka ya na leki te baza mwasi na mobali akosi yo ramses ya lokuta Ngai nini yango jésus nini Phyllis, yango oba na ngai Grand pays, nini yango Natuni, oba- Oh, oh, nini yango? Allez, Yo, Grand pays, tika. nabomba yo Tokobunda na nzoto Yo, te. yo, yo, Tokobunda na nzoto te. Yo, kuna kolaka lisese. Komuna na nzoto Oza te. biloko na obima na ndako lelo kaka ozobima soki oke papa zwa ye okende na ye aesu te moi ndako oyo nata olekiseli moninga na nga nata olekiseli grand pays lekiseli nga ntango na nga 7 ans Eh, nalobi ki jeunesse na nga ebebi nalobi eh. Kwiti yango ya bino bobini eza mabe eh. Nanu- Quelle bêtise nazoluka wa théâtre bozosala wa c'est quoi? eza théâtre te eza kwisi te Théâtre nini bozosalela nga? théâtre te kwiti te okozwa nde kwiti ntango ozonga na ndako na ozoyeba ke en tout cas nalinga nalinga me nasuki Elongi ya Jésus. oui Oyebi nga te? nayebi yo bien olingaka oproduit nga na ndule me esimbaki te me oyo eza likambo ke ya moninga na nga famille na nga azalaka mwasi na ye tilis yo ye obebisa couple na bango eza cope na bango basalaka cope na bango de ya business basala business na bango baliaka bato mbongo eza bongo batambolaka bongo me ndenge makambo yango ezokendele yango te tilis yango obungama mokie yango wana ngai fo nazongisa na nzela nazongisa couple na bango mpo ngai naza molangi ya pembe elongi ya jésus jésus nga na famille ya likambo nini tosala de ya famille famille nini ya mama Moninga- nini problème nini na vie na nga jésus ya nini Eh, Tilis. nga na problème Tilis. eh. Dis-moi dis-moi mpela. Oh, makambo nini nazoyoka? Beau frère. Nini? Nini nazoyoka? komeka kobenga nga beau-frère na yo te ozobenga nga beau-frère na yo nga azalaka beau-frère na yo te nga azalaka nde mbanda na yo nga aza mbanda moko civilisé a namona koti ozoya na ozobomba na nga mpo eza je na biso kokanisa toza mobali ya liboso ya nga na tili tosali baje oyo bebo wa soki 7e bebo 8e mpe azalaki me torataki ye jean-jacques diabelo me torataki ye me na ndenge ya malamu tilis akanga biloko ne akende epa na yo ngai natikala na boyi na nga libala oyo contrat na ngai na yo esili me vi nango olekisi oyo obebisi akokende wapi na ndako wapi ndako nga napeseli mbongo biloko nyonso nga nasombi na modifie yo otika na ndako. bon, la petite nayambi bino nde boye aza regle makasi solo to eleka oyebi yango bien nga na tilisi likambo ya zemi na ngai oyebi yango bien ngai toyoka te mpona likambo ya mpona natie leki na zemi mais chose grave azwi leki na tindi na matadi ke soutien soki ezaka yo soki yo osungi ngai te tosunga ngai aza te petite oza camarade ya, ya tilisi nasengi ke apesa ngai adresse kote mwasi na ngai aza nalanda ye tilisi azoboya solution soki eza nde yo na biso osunga ngai soki osungi ngai te osunga ngai te nakoboya na yo awa to nasunga na yo okende osunga ngai mpo autre mosala te wana aza make na ngai mwana ngai liboso ye wana eh, petite d'accord nayoki nazo basusi na yo nayebi ke esalaka mpasi mwana mpe ya liboso nayebi ke eza erreur kosala odiemisi bon nakoloba ndeni odiemisi vraiment leki ya mwasi no ozalaki na mwasi ya liboso odiemisi leki na ye je sais ke eza baerreur mais t'inquiète pas na okende pa tulis nayebi ke tilis aa camarade na nga ayokaka nga oyo nga alobaka yango tilis asala tobandi banda bomona ti tokoli toyebani toza na mpona kopesa conseil mpo makambo nyonso eleka bien nakosolola na ye akopesa nga adresse ya matadi kuna nayebi nyonso tokoki kosala baarrangement nyonso tokoki kosala mpo ozwa solution na makambo oyo oyebisi ngai zala na kimia eoleka malamu vraiment la petite omoni soki masa na ngai camarade na ngai maîtrise azokomitungisama likolo ya mwasi na ye eza mpona ya na ye raisonne ke ya na ye azaki aza motema mabe makasi koloba na okeyani aza yokanga te yoka ah, yayani aza motema mabe te akoki kosala bongo te ke azwa leki na ye ana zemi ya maîtrise akimisi ye ntina matadi eza likambo bombanda ti eza ke azolia soso na maki yo okondima leki na yo osangisa ngai na leki na ngai ce n'est pas normal okosangisa leki te na yaya biso toza na besoin ya adresse ya matadi apesa biso kaka adresse soki biso ngai nde tokende toke tokozwa mwanisi wana toyei na ye awa c'est tout likambo ya mbanda nayebi te nayebaki tisa azaleki te e brusquement azalaki mwasi na nzela eyebaki ezali na ye mais oyaki koyeba ngo na nsima c'est ça ça fait mal oui ça fait mal mais pourquoi apesa nga mwana nga mwasi na nzela nga esili esili pourquoi yo ozalaka avocat tilisi likambo nyonso il faut tobongisa eza likambo ya kobongisa eza likambo te yo oyo okotela te yo ah nani maîtrise azo explike ngai nayebisi eke non tokozwa solution totia kimia c'est tout pardon nakozala suki na suka soki yo oki osoli na ye benganga tosola po mwa eza te po aza make na ngai mon frère eza ndeke eh, ake azweli biso adresse basone bien otisa mutu moko mutu esala bien te wana okomi kodeborde camarade nanga mutu na ye esalaka bien wana okomi kodeborde maloba wana osala nanga lisusu te osala eloko te so okomi mpo na ngai otika mpo na ngai kende otika mpo ozofinga camarade nanga ozosenga ngai nakende kolukela o solution kota camarade nanga ti siko okoma ofinga mutu na esalaka Contrat nini tosignaki nga na Ramses? Ramses boni boye. Boni boye oyoka ata soni te ndaku ndaku ndaku. Oyo ndaku na yo Ramses. Ah bon? Eh! Mukolo lupango oyo. Amona place opesa mbongo ya garantie. Ah bon? Ayebi yo? Eh! Ka sagesse ya mwasi. Boni boye Ramses. Ba facture kutu ya TVA pamba oza nango. Eh? Commissionnaire oyo ayaki asalaki musala awa awa. Gilles Buzobango. Eh! Yo nde opesaki ye mbongo. Oyebi te ndenge commissionnaire asalaki musala awa. Oh! Oyo nini makelele ndaku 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 Ramses. E wana soni te Ramses. Eh! Ese ekoti nango na monoko ya ngando papa esi tomeli ti. But marqué à l'extérieur compte double à cas d'égalité. Tilis. C'est ça. Donc ozo ozo makambo solo. Nini oloba verite ti. Yebisa ye mpe ke nga na confirme ke toza mwasi na mobali. Ti ozoloba wana oyoka. Ah bon? Ah. Donc nyoso nga nasali ntango nde bozali mwasi na mobali bino mibale. Seki makambo la verdict alobaki azalaki na raison. Tilis. Ozalaka nde boye? En plus yango moni na confinement oyo biso tozali ndeki sagesse mpo babi confinement moto abima te. Nga natali tobeti mutu nga na mwasi na nga naluki stratégie nomoni ekwei na ntambo chérie kutu ndenge oza wana olekisela biso temps tala so ovandi okobima deja obanda daa kokende chérie yo namoni kaka fo nalimbisa yo mpo okoteli ngai eh bebe nga nakoboyo te eteya bato ebele eteya bato ebele babizala na ndako na yo ya malamu ah. oza na mwasi na yo ya malamu oleka oyo miso libanda olukaluka kicokolo cokolo cokolo omoni siko toconfine yo ti tokodeconfine yo te tokotika oka boza confine napesi napesi pichu mondali raison papa na mustapha alobaki mobali misusu bayokisaka biso mibali soni surtout mibali ya alliance bango balata lopete na mosapi babino oyo oza na mwasi na yo ya bien na couple na yo kaka lokoso libanda tokodeconfine yo te ozala confine kaka bongo kaka bongo sala kaka bongo Tilis, tu sais qu'on est des Africains. Et après Et ça nini Ça nini Ben oui. Je vais te montrer qu'on est des Africains. Soki olia eloko na nga te, tosali na dépense te. Eloko na nga asala bana na nga. Bino mibali bomoni eloko. Loba ke ye ndenge aza boye alakisa na ndako te. Ezala na eloko te. Osala nini awa? Yo ozosala nini nzambe na ngai? Tozalaki na lobi oyebisi nga makambo wana nyonso tout deja oyebisi nga da nayebi naluka ndenge nakoluka mbongo mpo namona bapapa. Oye kosala nini awa? Nga mpe oyebi kosakana nga. Osakana nga mpe makasi. Nga mpe bana mbula nini nayebi soko papa oluka yo. Eh? Donc yo koma omoni papa biso lokola zoba na lokola kizengi na lokola babengi yo grand pays yaka boso donc omoni papa biso lokola zoba ofandi no mpe bana babengaki yo ozo répondre te oya mpe te. Eza bongo te, eza bongo te. Namonaki so nangi naye na agende moko boye 1 litre na ngai nasomba ekozala ya pete fo kokende ti na libongo. Ozomona biloko wana? Yango ezopesa nga temps. Grand pays. Est-ce yo bando teleme na papa biso asengi yo agene? Bongo na so na nasemeki kaka boye ni ni symbole. Ni symbole. Hmm? Tala grand pays. Nali omoni nde nakuti na ye boye nalingi kutu ata donc naza kuna posa oganga te nde pema na ngai eza mokuse nde nayoka bien te na na posa oganga te nini te grand pays omoni nde na ye boye solution ka ezwama na ndenge akimi solution nini teyebisaka ko solution nini yo olingi tozwa na kati ya ndako oyo yo oye awa olongoli makolo na yo oye awa oyebi ke moninga no mwasi aza awa obebisa motema na ye kosaka na nga te oyebisa moninga na mwasi moninga ni mwasi olingi otangela boyebi te kazala basi mibale soso oza na basi mibale dakra mpe kosisa omanga nde na ye bo omanga nde na ye nde makolo na ngai ya enyati awa solution eza ya zemi oyo nga naza nango obie naloba naganga te nalobi yango nalobi eh, omoni zemi oyo nga na ye obie obi mwasi oyo aza na kati koyebisa ngai loto mpona omata mpo makampe oyebi nga bien omoni zemi oyo solution nango ezosoma kande na ye boye solution na ngai na minute wana zemi obie oyo aza awa azobima ngai nde naokota awa moko nakende koyebisa ye okesa mon grand père na ndako to nde okumbi zemi na yo wana na ide nini ngai na obima yo okota yaka ndako ya grand pays te na informe yo ntango mosusu oyebaka te yaka ndako ya grand pays te grand pays ya na esika te grand pays na otuno te boyingo ko grand pays kosakana nga te nayebisaki yo nayebisaki yo ti eh, nayebisaki yo luka mbongo na yo moko toluka ndako na biso eh, yoka miso na ndako moninga ata yo moko mama kosakana nga te na eloko oyo ya salite oza nde na nsima grand pays Ye nga grife yo yebi oh, eh, no nyama na oyo azana na finge no nde atelemi boye yo yo grifele nga ndako yo yebi no ndako oyo nga tata na nga aza nango ekokani na salita ndako oyo eh, natuni yo tata na nga mpo naza fingi epa tata na ngo yaya ici chez moi naye epa na nga nakobeta tolo na eloko na nga ya eloko bapara wana héritage ozovivre na nsima ba mibali ozolia bambongo ozonganga kuna makambo wana ayebisa ko ezaka po oyebisa mama wana azoyebisa te. ye te. Yalinga yalinga ba yalinga ba beda show. La petite. Oui, papa Ramsès. Est-ce que oyebi ke nga na yo soki lobi diro abali yo tokokoma nga na yo bambanda bambanda na ndenge ya bien Oui, oyebi yango nayebi oui, je le sais très bien papa. Oyebi. Mais la petite, comment se fait-il la petite makambo minene boye oyo oyebi obombela nga la petite Makambo nini euh, papa Ramsès, expliquez-moi clairement na comprendre. Je suis là, je suis dans le noir, non comprendre te. Moi je ne crois pas. Tu n'es pas dans le noir. Ah bon Tu n'es pas dans le noir. Tu connais très bien la vie que ta, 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 ta copine amène, n'est-ce pas Oui, je le sais très bien. Ah bon. Tu m'as appelé pour tu, ça. Tu, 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 le sais. Et pourquoi tu m'as pas dit ça Comment La petite, yo, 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 kozala mbanda na nga un jour. Ce qui leki ya mwasi na nga bali yo. Mais comment tu fais tu, tu sais que grand pays n'est pas son frère. Tu connais ça, oui ou non Oui, je le sais très bien. Voilà. Mais pourquoi Pourquoi me laisser dans le noir Pourquoi Pourquoi la petite Pourquoi tout ça Papa, je ne t'ai pas laissé dans le noir. C'est pour cela, le jour-là, quand tu étais là-bas chez euh, Tulis, quand tu étais venu voir Tulis à la maison, je manquais de mots pour te dire tout ça. T'es rencontré toutes les bêtises que ma chérie, ma euh, Tulis fait. Namonaki moyen ya koyebisa yo makambo wana nyonso ezalaki te parce que c'est mon meilleur ami Tilis aza camarade na ngai nakoki ko trahir ye ah bon? te ah bon? mpo nayebisa yo makambo ah bon? nyonso tout ah bon? c'est ça puisqu'il est ton ami oui mon alors, meilleur ami donc moi là vous me laissez au milieu du fleuve donc naza likolo ya bwatu oyo ezangi kai c'est ça non nga nakutaki bino na makambo na bino deja likolo ya bwatu deja boluka kai kala bokenda ti na ti sikoyo ngai nalingaki nakota nazala na intermédiaire euh, contre makambo na yo na tilis non je ne peux pas oser de faire ça papa papa ramsès soki esalaki kende nakende kogangela lumière te ndenge amemaki mwasi na nga kuna nalingai nakende te nakende koyeba makambo oyo nyonso do nalingai natikala seigneur seigneur des armées te okomi zoba te eza bolingo moto ya aveuglaki yo ti ekomisi yo na niveau wana eza okondane nga te okende oluki mwasi no bosololi boarrange ndenge bokoki koarrange eza te oyo okondane ngai tilis donc grand, grand, grand pays c'est son compère oui grand pays azalaka mobali na ye na yo mpe ozalaka mobali nde nayebi nyonso tu wana mais là cela veut dire je, je ne vis plus je ne vis plus mais faut esi baboma ngai vraiment mais faut supporter nyonso wana yo moko deja okote na kati ya libulu faut supporter oyeba ndenge okobimela soki okobimela te oyiki kaka piko ti na suka ngai nakokota makambo na bino te non moi je te mélange avec elle Oh, tu me mélanges oui. Arrête, il faut pas me mélanger les torchons et les serviettes. Ne me mélange même pas. Tic, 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 On ne mélange pas les torchons et les serviettes. On sait très bien cette affaire. Oui, je le sais très bien depuis le début. Je le savais, tout ça. Il n'y avait pas moyen de vous rencontrer, tout ça. Ça m'est égal, vos histoires entre vous et Tilis. Ça m'est égal. Ça me concerne même pas. Pardon, botika non makambo wana. So benga ngai awa oye kobimisa ngai epai na biso mpo oyebisa ngai makambo ya Tilis. En tout cas, je suis désolé. Hein, namoni naza attente efonaki olamba, hein, natiki kuna biloko na moto. Ah, vraiment. La petite. Pardon, tika nga lettre tiki biloko na moto ko. Yo koluka mwasi. Ah bon? Eh, ma Ramsès. Nakomi lokola ndambo ya lipa na kati ya ti. Seigneur. Soki mwana mobali andimi atika na ye mwasi na ye moto mosusu abimaka na ye. Mais ça c'est déjà. loboli yo osakana nga mpenza nde naza bo na biso solution ozoba filme oyo ngo sasanga toyeba na biso mibale obali soki olinga pema na nga zemi naza nakufa awa papa biso babenge na telefone azobembela nge nali a nakufa lelo place ye aza mwana major na ndenge mabe te mpona makambo te bongisela ata place moko ya bandolala kota kasi nini grand pays oyo liboma grand pays namoni nzela motu na yo ebouja grand pays na ndako nini na ndako na nga grand pays oya liboma ndako nini ya biso mibale nde omikosaka zela grand pays naosepelisa yo oyoki naosepelisa yo komsa libala ekola bien bino mibale liboma yo nanga ozokangama okoluka solution eloko eza libumu nango okolukela yango solution wana okosa na liboma olika babalabala. Mais tika nanu. Nalingi bavanda. Héritage na yo. Yango na grand pays. Omoni ndenge oyaka, ndenge ozonga. Na market na yo yaya. Omoni nazwi valise na nga oyo nasungaka otya bilamba yaya. Eh! Nabombaka. Nzambe mpenza mpe Mabe tokende wapi? Tokende partout. Wandoki tokende wapi? Na ndoki. Eh, tokende na biso naboya mpena mwasi na ngai matama ezokota boye mwasi na ngai matama ekotake boye mama sandrine na ngai tilisi na ngai eh, tala oyo obomela nga natuni yo nabi buzo olinga gafe komeka osaka na nga te oyoki oboya nga likolo mwa mwasi oyo bebe towela o te grand pays alingi nde yo yaya kende kosaka na yo ya zemi naza moto ya liboso te na mwanga na zemi grand pays mbanda boye te baje makaku te yaya pardon kita grand pays kita kita kuna grand pays nini yango tika ngai grand pays kende yo omona omona akoka charge te tala yaya oyo okutanga na libala nga na mwasi tolingo tengela nga libala batanga nyama batelemi nanga to ndenge moko kapei kozobosaka na mwana oyo libumu nde ozosala nga eloko oyo mwana osala nga yango to eloko oyo kana futa nga yango kapei merci merci na oyo osali merci sabo mais lelo tolobi mwana oza mwana nga ya na milakelami nakoma te puissant kapei totala lokola okumisi okumisi tilisi nde mwasi na yo grand pays lelo te lobi te oza na posa mwana oyo loba mwana oyo aza ya yo te loba ke ngai nakosolo zemi to makila oyo eza ya yo te mais toyebana lokola yo tika nyonso bilamba na makele yango olanda yango eh, tala tikela nga bilamba na ngai tilisi yebisa ye tikela nga bilamba na ngai oa liboma ya grand pays boni boye ko papa eyaka nini grand pays i otuna o grand pays na bona ngai grand pays nabimisi valise na yo landa mwasi na yo otie zemi yaya baboto yo mwana soki ya pembe soki ya mwindu soki ya nini eza problème eh! grand pays charge ya yo moko okoka komizwa te nde ya zemi na ngai ndoko kobokola zemi ya liboso yango na banda kobokola Tiris mama tala yaya Tirisi ah. tala chérie Rams. Eh? Ramses. Eh? Ah, Yesu nazoka yo. Nini yango? Lelo obima te. Lelo sorti eza te. Eh? Abengi te lelo. Ekombo yebisaka te abengi yo te lelo. Ines, est-ce que okotikala naza na kimia te? Oh, ebongo asali yo nini? Po depuis oyaki naomonaka bo malili malili. Po nga nayebeli yo 18 heures ozalaka na ndako to soki okei te. Est-ce que Ines okotikala lelo naza kimia te? Oh, ebongo asali te osala ma entre mari et femme te. Yebisanga te soki oza ba problème to partager ba problème. Bebe na ngai oyo ekombo olobaka te Ramses. Ines, eh? Olinga nga? Mais nalingaka oyo na osolisa. Tika kimia kasi. Na tika kimia te pona omona oza malili ozalaka boye te papa. Yebisanga te problème mosala. Ah Ines. Problème eza na mosala te, na eloko moko te. Naza kolemba tika na Ramses wana problème. Ka modèle opelako lelo na mona ofandi na ndako ti lero. Yebisa nga te obima te nabongisa yo chemise nini? Ram loba te nabongisa chemise ya couleur nini? Ines. Oui. Nabenga na pederote. Nyoso obenga papa na ondima. Tiens na kimia pardon. Oh, natia kimia nde ngam na fai na mobali na na ndako natia kimia na otia kimia te. Bon. Beta masolo mosusu eh. Tika kopose nga makambo etali mosala, kobima na nga pardon. Te mpo natuni yo na mosala. Olobi ke mosala problème eza te. Sikoyo ni ba nzela ebebi? Nzela moko ebebi eza te. Ebongo nini yango Ram? Yebisa nga te papa. Est-ce que moto akoki kolemba te heure moko Ines? Te. Hum, papa nayebi yo bien. Soki oza ya kolemba eyebanaka. Soki pe oza na problème eyebanaka. Donc oyo pe ezolakisa ke oza na problème. Sikoyo problème yango yo oyebi eza problème nini? Kaka yo moto oyebi po nga nayeba faut yo oyebisa nga. Mais nga naza na problème te. Non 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 Ramses papa toyebani. Naza na problème moko te. Toyebani. Naza na problème te. Sept ans de mariage toyebani. Natambolaki nabimi nazongi na pema. Te. Oza na problème nini oka kuna esimba te. Naza na kuna moko ya mabe te oyo ozoloba kuna wapi? Ta mosusu bateau ebaluki te. Mais bateau nini ozoloba mwana prouve faut bisanga bateau nini? Oh nga naloba na nga kaka oyo ekokota o repondre te. Federot pardon hein tika nga natia mutu na se ndenge mutu nanga eza ko pete na fandisa ngo muke. Te soki ezalaki ya kopete fallait okende na chambre. Soki oza na posa nalobela yo nalobela yo sima pardon. Soki ezalaki ya kopete fallait okende na chambre oke olala lokola ofandi na salon c'est sûr faut tosolola nga na po na na mutu nasolola na. Nazotala television epesa nga pongi po nalala. Soki ozalaki na besoin ya kozwa pongi otala television olingi otela yango na chambre po kuna pe TV ezali. Oyo eza dessin anime de Ramses yo tala liboso dessin anime. Mais est-ce que natali dessin anime Te répondre nga kaka. Oui ou non yo liboso tala dessin anime. Ça va. Nake chambre kasi. Eh. Oyebi elongi ya Jésus nde naza boye na minute oyo nauti ntina ndako ya grand pays na tilisi nde okomona nga boye. Elongi ya Jésus grand pays ya parvenu kotelema na miso ya tilisi. Grand pays alobi ke nga na mwasi to akumisa tilisi na miso na nga. Akomisa tilisi tilisi mwasi kitoko donc nga nde naza boye na mwasi te kota grand pays. Donc grand pays asengi eloma boye asaka na Mama, ngai. mama, mama. Donc grand pays La aboni Violette. nga so ndenge. La Violette, la Violette. Soki ozolela boye mabe, hein? Zala makasi, zala makasi. Soki ozolela boye, chercher des larmes, chercher des larmes, pangusa mayi ya miso. Hein? Nayebi ke esalaka pasi. Mais expliquer nga nanu. Sikoyo okendaki kuna. Ekomi ti na niveau bo soki ndenge yo okende kuna te faut koluka ngai nde nakende kuna nasolola na ye. Yo okende kuna te bonso basali yo mabe kuna. Nakei papa azotungisa na ndako. Nazovanda kimia te papa oderange bakuta na grand pays basolo. Mais nakei na miso ya tilisi grand pays osanga lokola grand pays ayebi nga te. Mpo lelo nga akomi na zemi ya grand pays, grand pays akomosaka na nga. Eh! Nde grand père akomosaka na grand père Zela, akomokopa zela, zela. La Violette. Zemi ya grand pays. Eh, la Violette yo nayebi te, nayebi te. Ekomi ti na niveau ya zemi ndenge nini? Okomi ti na niveau ya zemi oza donc limbisanga oza zoba ya zoba ya zoba ya zoba okezo ondima vraiment ozwa no zemi ya moto lokola grand pays irresponsable wana. Oza vraiment zoba ya zoba ya zoba. Okondima ozwa zemi ya, ya moto lokola Pichu Mondali te. Papa na Mustapha ozwa ye te kaka ya grand pays.